Rwanda. Vous allez accepter que nous nous sommes cédés au Rwanda. Par la mobilisation des populations à Tchangou et partout, je vous invite à plus de vigilance et que nous exercions davantage une pression sur le pouvoir en place afin de mettre en échec ce plan de balkanisation. Je vous remercie. Je voudrais encore reposer la question que l'honorable vient de poser. Est-ce que vous allez accepter que le Congo soit cédé au Rwandais? Non. Vous allez continuer à accepter que l'Ouganda occupe notre pays? Non. Mais nos enfants vont se battre. Est-ce qu'on peut célébrer pour le déclarer très bien? Mais nos enfants vont se battre. Abonge le Rwandais. Non. Abonge le Rwandais. Le génocide de notre peuple ne se passe pas seulement à l'est de notre pays. Même à l'ouest, les ennemis de la République continuent leur sale besoin. Nous allons, s'il vous plaît. Nakoloba na lingala penza pote bola nanga malamu penza bande ko na biso bana ya RD Congo mboka na biso ezali na danger mboka ezali na danger pona nini pamba te oyo biso tozali ko vivre mokolo na mokolo na mai nombre awa pembeni na bino ezali somo pe mawa mingi na banzi biso banso tolandaki toyokaki pe tomonaki batiweri oyo ezali kosalema awa na mai ndombe kwa muto mbankana kintsele bamboka nyonso oyo ezali na nzela ya bandundu awa mongata baza koloba ke ezali bitumba ya bateke na bayaka nzoka nde bandeko biso bai société civile oyo tozali expert na conflit tokendaki na bamboka wana mpe tovandaki na bamboka wana mpona kotala mai nini mazali koleka mpe yango lokola balobaka ke ata butu eyindi ndenge nini ntongo ekosala nini ntongo ekotalana yango tolokoti baverite oyo ezali kolekana kuna na bandeko na biso ya kwamutu bandeko na biso ya mbakana bandeko na biso ya dumbi bandeko na biso oyo nyonso bazali na nzela bongo ndenge honorable auti koloba awa le meme makambo eza kosalema na kivu kuna yango mpe ezali kosalema awa na kwa mutu bandeko na biso tomonaka seri moko bangombe eye ebele bangombe wana ekoti ti boyebi esika ekenda vala ntango bangombe wana ekoti na nsima ya bangombe wana nzoka nde bandeko na biso bazwaki misolo bapesi na bachef coutumier ntango bapesi na bachef coutumier pote bakoka kozwa baetandi ya mabele ya kobokolo bangombe wana yango ebele ya bato oyo wana oyo nabi bandeko na biso wana basalisi baferme ya minene minene baza na yango kuna mwa ndambo ya rapport napesi na honorable bakombo na bango makambo nyonso ezali napesi na honorable ntina te ya kotanga bango oyeba parce que l'etat congolais ayebi bango mpe bavandi na kati ya gouvernement
yango wana bandeko wana bapesi misolo na ba chef coutumier pote ba chef coutumier ba tike na bango ba etandi ya mabele bazwi ba hectare na ba hectare sima ya koza ba hectare wana babandi kosenga na ba chef coutumier balongwa na bato babenga na population pote bango basala nini ba récupérer mabele kaka ndenge eza kosalama soki balibere mboka moko na Kivu kuna ale barwande baye bakoti bakoteli mboka bakoti bavandi ndenge moko baza kosala awa bongo batali tokoki kosala ndenge nini mpona koresur likambo oyo parce que bachef kutime bakomaki incapable ya kobengana population. Alors, par le biais de Bosso, tout le monde a ma chef coutumier. Il faut que vous bango, parce que bango bazaki misolo pe bazaki incapable. Il y a une population. Il y a un monde qui a été ma chef coutumier. Par contre, si vous avez ma camboya, redevance, il y a un monde qui a été misolo, il y a un monde qui a été misolo. Donc, la kuna, bazali ba patron, koteke a un patron. Donc, il y a des gens qui ont été en train de faire des choses. Quand on a souk, il y a des gens qui ont été en train de faire des choses. Il faut que les gens qui ont été en train de faire des choses, il faut que les gens qui ont été en train de faire des choses, il faut que les gens qui ont été en train de faire des choses. Oyo bazana pouvoir awa basangani bake kobimisa système wana pona kosala o redevance ezali redevance te ezalaki ndenge ya kobengana bateke na mabele na bango soki babengani ale bango basali nini bakoti na kati wana ne boyokaki bake kokata kisi babengi bondo bondo yango baza kobenga bango ba moko bondo. Donc, il y a Kati Kiswana, Balobina, Bayaka, Balobina, Bango, Soki Akaba Peti Masasi, Masasi Osanini, et Gozabinote. Il y a un peu de Bayaka Badaki qui est motivé, pour que Bayaka Sango, pour que ma patron, Lokola, Batekewana, ma Belewana, et Okoma Yabino, parce que Biloko Nyoso, vous allez vous battre la Yango. Alors, yango wana ba yakaba komaki motivé, ba kiti sikoyo, ba baliko kele kokoma, ba inosa ya bateke. Kobenga na bango na bamboka, pe bako kovana na mboka wana. Soki pe bavani na mboka, ba changer na kombo ya mboka. Leloyo, plateau kuna, esika biso tozali, bazo benga yango plateau de Lunda. Ba benga yango sous plateau de bateke, te. Donc, ba kei, ba vivani si, na bamboka wana bango batu bazali kokonza bamboka wana yango eloko ezali kosala kuna pasi mingi parce que ba inosa nde bazali kokufa ba inosa bazali kokufa eliwoloba batribi oyo ya bazali aparente na bateke lokola bayanzi balini bazali mpe koboma bango bazali koboma bango pamba te balobi te bango mpe bazali nani en complicité na bateke. Mais dola la dola muka babandi kolanda ba chef oyo lokola chef ya kufi na suko bakataki kingo awa chef pongwele akufi pona nini ye mutasalaki resistance ya makasi pe baye kokata ye kingo ntango bakati ye kingo na banzi bolandaki bilili toye kolanda na se na se na se toye komona ke nzoka nde makambo nyonso bango bazali kosala ezali mpona mabele wana mabele oyo bango bazali kokamata non pas seulement mpona plaisir bafeme na bango mais mpona complicité na makambo ezali ti na Rwanda yango ezali koya ye na porte ya Kinshasa po lelo oyo ezalaki bitumba ya bateke na baungu mais lelo mobondo akomi na kwango kwango eza na bateke akomi na kimvula kimvula eza na bateke donc mobondo aza kokende bakote kuna akomi kokende koboma bandeko na ye na kote kuna na kwango kuna donc c'est pour vous dire que ezali bitumba oyo
ya ba tekete na ba yakate. Donc les alibi tumba, on a m'appelé na bango ba récupérer yango. Alors en complicité na ba ennemi. Yango soki to lali to la muki maluku ezali kaka awa pemeli awa. Donc bitumbe komaki na kwa mutu na na mbakana, mbakana ezaka ka bikolomi mokolo moko ye awa na ba heure. Donc c'est pour vous dire que bazali toujours ko continuer makamona bango. Oyadi petit na ngambo ba Rwanda bakamati. Ba komi na ngambo kuna ça soit tekeli ba mabele. Donc il faut aussi faire attention parce que mboka za osa dini et ça ko kende. Ya mwana na musuki sa propos na biso ke tozala na vigilance bakasi. Na yadi pe na moninga moko oyo avanda ka kuna, oyo za ko vivre mikolo kuna. Aye bisabino le lenge kani bazali ko vivre kuna na ba mobondo. O mobondo kutuna ye bo uti wapi mobondo tozaki recruter awa na na marché à liberté na zalaka na ngai kokumba ka ba porteur noko na biso ba ye ba recruter biso tokei kuna kozo toza kuna ezo ye barati o kende koyebisa bango musala tosi tosalaki baya kufuta biso mbongo na biso tolandia anapusti makopana ndeko Richard po aya kosilisa ye avandi na bango kuna. Tangu Richard aza koya na koyebisa bino mawa mingi to libere 12 na koloba na Lingala penza po tebola nanga malamu penza bande kuna biso bana ya RD Congo mboka na biso ezali na danger. Mboka ezali na danger pona nini pamba te oyo biso tozali ko vivre mokolo na mokolo na mai ndombe awa pembeni na bino ezali somo pe mawa mingi na banzi biso banso tolandaki toyokaki pe tomonaki batiweri oyo ezali kosalema awa na mai ndombe kwa muto mbankana kintsele bamboka nyonso oyo ezali na nzela ya bandundu awa mongata baza koloba ke ezali bitumba ya bateke na bayaka nzoka nde bandeko biso bai société civile oyo tozali expert na conflit tokendaki na bamboka wana pe tovandaki na bamboka wana mpona kotala mai nini mazali koleka pe yango lokola balobaka ke ata butu eyindi ndenge nini ntongo ekosala nini ntongo ekotala na yango tolokoti baverite oyo ezali kolekana kuna na bandeko na biso ya kwa mutu bandeko na biso ya mbakana bandeko na biso ya dumi bandeko na biso oyo nyonso bazali na nzela bongo ndenge honorable auti koloba awa le meme makambo eza kosalema na Kivu kuna yango mpe ezali kosalema awa na kwa mutu bandeko na biso tomonaka seri moko bangombe eye ebele bangombe wana ekoti ti boyebi esika ekenda vala ntango bangombe wana ekoti na nsima ya bangombe wana nzoka nde bandeko na biso bazwaki misolo bazwaki misolo bapesi na bachef coutinier ntango bapesi na bachef coutinier kote bakoka kozwa baetandi ya mabele ya kobokolo bangombe wana yango ebele ya bato oyo wana oyo nabi bandeko na biso wana basalisi baferme ya minene minene baza na yango kuna mwa ndambo ya rapport napesi na honorable bakombo na bango makambo nyonso ezali napesi na honorable ntina te ya kotanga bango koyeba parce que l'etat congolais ayebi bango mpe bavandi na kati ya gouvernement yango wana bandeko wana bapesi misolo na bachef coutumier po te bachef coutumier batikela bango baetandi ya mabele
bazwi ba hectare na ba hectare. Si ma cause ba hectare wana ba bandi ko senga na ba chef coutumier, ba longwa na bato, ba benga na population, kote ba ngoba sana nini ba récupérer ma bébé. Kaka ndenge za ko sala ma soti ba ba libérer mboka mboka na na Kivu kuna ale. Barwande baye, bakoti. Bakoti limboka, bakoti bavandi. Ndenge moko baza kosala awa. Bongo batali tokoki kosala ndenge nini. Pona ko reçu likambo oyo. Parce que ba chef coutumier bakomaki incapable ya kobengana population. Alors balobi eloko ya liboso, tobanda kokoma ba chef coutumier. Il faut kokoma bango, parce que bango bazaki misolo pe baza incapable ya kobengana population. Yango wana babandeki koboma ba chef coutumier bakosi ezali makambo ya redevance likoloba kofuta misolo oyo bafutaka lokola kuna bateke bazali ba patron moteke azali patron donc muyaka azali moto oyo aza kosala na kati ya ferme ya moteke bongo na suka ya sanza suka ya loli bilanga akosala nini ilifaka bata saki moko, saki mibale ndenge bayokaniki ilifwa pesa yango na moteke yango bazobe nango redevance bakosi ke ono redevance waba matisi talo yango bayaka batomboki ozo kande lisanga ya bayaka oyo bazana pouvoir awa basangani bake kobimisa sisteme wana pona kosala o redevance ezali redevance te ezalaki ndenge ya kobengana bateke na mabele na bango soki babengani ale bango basali nini bakoti na kati wana ne boyokaki bake kokata kisi babengi bondo bondo yango baza kobenga bango ba moko bondo toyokani e donc bakati kisi wana balobi na bayaka balobi na bango soki ata babeti masasi masasi ekosala nini ekozwa bino te yango mpe bayaka bazalaki motive po te bayebisa bango kokoma bapatron lokola bateke wana mabele wana ekokoma ya bino parceke biloko nyonso bobanda kobatela yango alors yango wana bayaka bakomaki motive bakiti sikoyo babandi kokende kokoma bainosa ya bateke kobenga na bango na bamboka mpe bakokovanda na mboka wana soki mpe bavandi na mboka bachange na nkombo ya mboka lelo oyo plateau kuna esika biso tozali bazobenga yango plateau de lunda babenga yango su plateau de bateke te donc bakei babivandisi na bamboka wana bango bato bazali kokonza bamboka wana yango eloko ezali kosala kuna mpasi mingi parceke bainosa nde bazali kokufa bainosa bazali kokufa elikoloba batribi oyo ya bazali apparenté na bateke lokola bayanzi balini bazali mpe koboma bango bazali koboma bango pamba te balobi te bango mpe bazali nani en complicité na bateke mais tolala tolamuka babandi kolanda bachef oyo lokola chefu ya kufi na suko bakataki kingo awa chefu pongwele akufi mpona nini ye moto asalaki resistance ya makasi mpe baye kokata ye kingo ntango bakati ekingo na banzi bolandaki bilili toye kolanda na se na se na se toye komona ke nzoka nde makambo nyonso bango bazali kosala ezali mpona mabele wana mabele oyo bango bazali kokamata non pas seulement mpona plaisir bafaible na bango mais mpona complicité na makambo ezali ti na Rwanda yango ezali koya ye na porte ya Kinshasa po lelo oyo ezalaki bitumba ya bateke na baumbu me lelo mobondo akomi na kwango kwango eza na bateke akomi na kimvula kimvula eza na bateke donc mobondo aza kokende bakote kuna akomi kokende koboma bandeko na ye na kote kuna na kwango kuna donc c'est pour vous dire que ezali bitumba oyo ya bateke te na bayaka te donc ezali bitumba mpona mabele na bango barécupere yango alors en complicité na baennemi yango soki tolali tolamuki
maluku ezali kaka awa pemeli awa donc bitumbe komaki na kwa mutu na na mbakana mbakana ezaka ka bikolomi mokolo moko ye awa na ba heure donc c'est pour vous dire que bazali toujours ko continuer makambo na bango oyebi pe ti na ngambo ba rwandais bakamati bakomi na ngambo kuna sanso atekeli bango mabele donc il faut osala attention parce que mboka eza kosala nini eza kokende yango wana nakosukisa propos na biso te tozala na vigilance makasi nayeki mpe na moninga moko oyo avandaka kuna oyo aza kovivre mikolo oyo kuna ayebisa bino lolenge kani bazali kovivre kuna na bamobondo mpo mobondo kotuna ye bouti wapi mobondo tozalaki rekrite awa na na marché ya liberté nazalaka na ngai kokumbaka baporteur noko na biso baye barekrite biso tokei kuna kozo toza kuna ezoyebana te okende koyebisa bango mosala tosi tosalaki baya kofuta biso mbongo na biso tolandia anapiski makoba na ndeko Richard mpo aya kosilisa ye avandi na bango kuna tango Richard aza koya na koyebisa bino mawa mingi tolibere 12 je crois na ye penza kotemoigner parce que na landaka premier vice-président alobaka mingi makambo ya est na bosanaka radio de bateke pe ndeko mpenge soki bato otuna mituna alobaka kaka est na kwa mutu asuki aboseniki na Kinshasa maluku mpe makambo makasi ezali oyo bato bazali kokufa oyo ezali genocide na mlandaka mpe ndeko devose na top congo mingi yatalaka kaka mingi kaka kwa mutu kuna me nzoka nde pembeni kaka awa makambo ebele ezokoleka nalandaka bango mingi vraiment bandeko ezide ayei korapele bango babosana te plado de batike parce que makambo makasi ezoleka place wana je crois chef de l'etat abengaki bandeko bateke na bandeko bayaka c'est bon ntango babengi bandeko wana ezalaki batala makambo ya bayaka na bateke Ok, c'est bon, Kalanda, s'il vous plaît, camarade. S'il vous plaît, camarade. Ok, Kalanda, ok. Ok, à retirer en goto là. On a retiré la mort. Bon, tango, est-ce qu'il y a un problème, il y a un yakate, là, il y a un tekete. Parce que ce qui est un problème, il y a un déguin, il y a un yaka, mais il y a un col, monsieur, il y a un koufate. Mais il y a un bagata, il y a un koufate, mais il y a un kouango, il y a un koufate. Mais c'est que ils arrivent à un problème, Oyo, ils ont caché, parce que le problème est bon, ils ont fait Kinshasa, ils ont fait un peu de commandité, mais ils ont fait un peu de temps. Nous allons, nous allons aussi des autres, parce que le chef coutumier est belé, il y a un koufi, il y a un innocent, il y a un peu de chef coutumier. Le grand Akintele, les loyaux, les alliés, les soldats, les autres, les majors, les lieutenants, les autres, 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 les na awa na mingao pe ezalaki idem mais kote wana mosala ezosalama bato bakomi kokota meme na 20 km tokomi peme na dumi wana ndenge moko mais kuna eloko moko esalama te alobi ke nokisi na bango bakufaka te mais bazali kokufa jespe tolandaki baimage ezalaki na Kintele bakufi ebele 40 seke ezali kaka topesa kaka gouvernement asala mosala oyo po basisa makambo parce que ezali kaka pembeni awa pembeni kaka awa na maluku awa or na ngambo na nyonso tu ya ngambo ya Brazzaville ezali kimia ezali te ti bato kokota kote kuna ce que vraiment nalandaka ntango nyonso bandeko na ngai oyo ya JD ndenge basalaka mosala vraiment na sepela yango makasi vraiment bo continue po ete kimia ekota mpe na pladeur bateke parce que ntango